Mbote, mbote mingi, bandeko na nga balandi ya Red Kilundu Shembo TV. Napesi bino mbote. Ezwa bino leki mwana oyo asalaka ya émission ya Ezu Ezu Plus. Natemi lisusu mpona bakisa mwa lisolo ya histoire vraie. Toza nango oyo nano akoti te, akotakota ami abonné epa Red Kilundu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza bien, liteya peto ekosalisa mpe bamisusu baya mwasi. Toza na lisolo mosusu mpe kaka ya mawa. Tosambelaka kaka nyonso kaka na maboko ya Nzambe. Toyeba Nzambe, Nzambe aza nani. Mpe bakosenga Nzambe aprotégeaka biso toujours na makila na Yesu Kristu. Ata tokómi na bapoto awa, poto eza paradis te. Baya mwasi, naza na lisolo moko boye ya mwasi moko azalaki na France. Azalaki na bana ne 4, azalaki na bana ne 4. Baya mwasi, bana 4 wana, bana mibale baza na papa na bango, bana misu mibale na papa na bango. Mais na ndako ya libala, afandi na bana oyo asuka mibale ya papa mosusu. Ye vie na ye, ye alobi depuis ayaki poto, ezalaka nango kaka ndenge wana. Soki mobali alingi ye, akofanda na inane te, atiki ye, atiki ye na zemi. Soki mobali alingi ye kamoso, atiki ye ndenge wana. Bakofanda 2 ans, 3 ans, baza na bango ya bonne relation. Ayebi nde kobatela mibali bien, ayebi nde bagataka mobali, ayebi nde basokolaka mobali, ayebi nde bamemaka mobali na mokongo, mais esimbaka te kaka. Donc atikalaka kaka kofanda na oyo ya suka, oyo papa ya bana ne ya bana mibale ya suka. Nde esimbaki, bazalaki na bango bien, baza kosala mosala, bazotia mbongo na bango esika moko, bazosomba biloko na bango esika moko. Mais eya kokóma période moko, mobali wana mpe aye kolongwa. Kaka discussion moke kaka omonaka na ndako, mwa discussion moke boye, papa wana mpe aye kolongwa. Bana mpe ekufi ndenge wana. Tika mpe na bana ne 4, azocontinuer vie na ye. Sikoyo ezalaka moko mosusu boye na quartier esika banda kofanda, amoni mundele, mundele kaka voisin kaka nde botalani ndako boye, nde bomona bandako totalanaka, bapesana na bango mbote, bakutanaka na bango na banzela: "Ai ai, bonjour, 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 bonjour." Moko mosusu aye koyebisa bi: "Ah, boni mikolo otikali yo moko boye?" Mwana mwasi wana alobi: "Ah, natikali nga moko." Vedi abi te, papa moko na bandoko mwana papa bana no banda kofanda na ye awa aza lisusu te. Mpe mibali misusu, mibali no misusu wana nazo, bandeko no mibali misusu wana nazomona bango te. Soki bandeko no bakenda wapi? Sikoyo papa wana ayebaka mibali ya papa ya bana na liboso te. Mwasi wana bamoko asutuka bi: "Ah, ndenge nini akotuna nga?" Alobi ke mibali oyo tozalaka na bango, bango mpe baza te. Ah, esali deux fois batunaka ye, ayekobisa abi te: "Oyo papa bana na ngai akenda, tozalaki séparé, tozalaki séparé, ngai na papa bana na ngai. Nde nafandi nga moko na bana na ngai, naza na choix te, nafandi nga moko na bana na ngai." Baya mwasi, papa na bi moko mosusu fona luko naswala na yo. Alingi sikoyo mibali no wana miso ya bana na yo mosusu wana ya liboso. Abi: "Yo ndeni oyebi mibali wana? Nga ntango nakotaka awa, nazalaka na mobali moko, papa bana oyo. Ndeni oyebi ke nabota bana mosusu na mibali mosusu?" Aseki kaka, babi: "Nayebi, nayebi mpe wapanzaka mabala na yo. Mobali no azopanzaka mabala na yo, oyo azotiaka yo boye." Abi: "Ah, oyebi papa bana na ngai oyo bakenda, mpe oyebi oyo azopanzaka libala na ngai." Alobi: "Ezali moko mosusu na kokangela. Est-ce olingi nakangela yo ye, nakangela papa bano azopanzaka mabala na oyo azobebisaka vie na yo, azotia yango, azobebisaka vie na yo?" "Ah, okangela ngai na ndenge nini?" Abi ye siko andimi: "Eh, kangela nganga mpona nayebi te motu nini, mobali nini oyo azopanzaka mabala na ngai, oyo azobebisaka vie na ngai." Abi: "Zela un jour." Abi mokolo mosuku azalaki na mwana ne ya 15 ans, akendaka classe, azozonga, bazoya na papa wana. Bakomi, ye mpe awutaki na mutuka, azalaki na bana ya mike, azokitisa bana na mituka. Mbala moko papa na ayebisi ye, alobi: "Ah, nayeli yo mwana na yo." Tokutani ka na nzela, ka na nzela, aye mpe awuti classe. Abi: "Ok, merci." Nde alobi sikoyo, baya mwasi, alobi: "Ah, mais nakangeli yo papa oyo azobebisa vie na, azobebisa mabota na yo. Yango nde naye na mwana na yo oyo." Mwasi wana akomprenaki lisusu te, amoni yango clair te. Baya mwasi, amonaki yango clair te. Oh, ata na motu moko boye naosala émission mwana abenge eza te. Alobi: "Ah, okangeli nga moto yango azokangelaka vie na ngai, azobebisa vie na ngai." Abi: "Eh, papa bana na yo wana, mobali na yo wana oyo azobebisa vie na yo, nakangi ye." Abimisi molangi. Molangi ya confiture, mwa baconfiture oyo totyaka, baconfiture wana, afongola boye, ka motu moko afandi lokola popi na kati. Abi oyebi motu wana? Abi eza na atala boye elongi ya noko na ye moko boye azalaka na Kongo. Abi ah, mais oyo aza anko ya bana na ngai te. E ngai nakobenge anko. Abi nde motu oyo mobali no oyo abenganaka mibali na mabala, oyo abebisaka vie na yo, atiki kobebisa mabala oyo yo ozokota na bamibali, alingi aboma mwana na yo. Yango nde mwana asimbaki mwana na yo, aza na cercueil, azolinga abebisa mwana na yo. E oyebi mwasi wana acrie, mwasi wana mpenza acrie: "Mama na ngai, oyo nini?" Azoka na lingala, mondele ekuta ayoka te. Mama mondele abi ok, nakei. Mais ndenge azali boye, kapopi moko kasika afandi mpenza na esilo, kaposi afandi na kati ya molangi ya confiture wana. Ndenge alobi, kasi kanguzami elongi ya noko na ye mobimba, ya noko na ye mama kolongola kobebisa te. Donc azoye mari de nuit, abebisaka vie na ye, abomaka mibali nyonso ye abanda kozwa. Ye aza na zuwa, abanda kobenganaka bango, bakozala kaka te. Discussion moke boye, libala mpe ekufi kaka ndenge wana. Nzoka nde noko nde asalaka makambo wana. Ah, toyeba Nzambe baya mwasi, tofinikaka bandako na biso, bavie na biso. Ata toza na poto, poto eza paradis te te. Bakofinikaka yango na makila na Yesu Kristo, abatelaka biso butu moi. Aso mosusu ozobeta, me ozoka moko mpenza, ozoka mpenza pasi na motema. Baya mwasi na ngai, naza na kaka na système ya shop, hein? Ekufeli te. Bino bolanda kaka lisolo ndenge ezali. Mbala moko babe akoti na ndako, mondele na mpe azonga biso koza na nga besoin na koya, nake nanu nakipe mwasi na nga kuna. Mbala moko mwasi na akotika na ndako boye, bayoki telefone eleli na Kinshasa. Abi ah, naye makambo mondele ayuti koyebisa ye esimbaki te. Amoni ekati, abitika na rappeler numéro wana, ebeti, ebeti, ebeti titititi, eleli. Abi ayamba, motema ezosimba te. Bamoko amoni ke ekati, abitika na rappeler, arappeler boye, ezalaki mama na bango nde banda kobenga. Ayoki mama na azolela: "Ah mama, boni kobenga na kolela boye? Nga mpe naza na lisolo moko ya somo ya kobetela o." Mama na alobi: "Noko na yo nde akufi." Noko nani oyo? Nzoka nde noko azalaki na moya akufi te. Mana na bandi, mama na bandi kolela. Abi: "Mama, tika kolela." To banga sango bauti kopesa nga, bauti kopesa nga mpo na noko. Mama, oyebi ke bayebisi nga ke noko nde abebisaka vie na ngai, azwanga mari de nuit na ye, ye nde asaka teki ngai na bala tina bana kobotaka bana libanda libanda, ye wana akufi. Mama bango alobi: "Tika koba ndenge ngai naza na mpasi nde ndako koyebisa yo. Bino bolingi koyoka baprophétie mingi, bolingi kokendaka baéglise mingi." Mwana nazwi akati ye bamoko, ake kotoke pa mondele na abike babengi nga na mboka na so, abike enoko wana akufi. Abi yebisa nga na bomeli oyo nde nabomeli ye, aza na misala mabe, ye nde abanda kobebisa vie na, abanda kofreiner vie na yo. À partir vie lelo, vie no ekobonga. Soki oza na nga besoin, eyaka. Me mikolo oyo nga mpe nakomi busy na bandako, yayaki kaka mpo nasali so mpo na problème wana eza kotungisa yo. Mwasi kitoko boye na bana mike na bana, me ozomonaka vie no eza normal te, mibali bazotikaka yo, nzoka nde noko na yo, anko na yo nde azofreinaka yo. Bato akimisa bakomobenge, babi o tinda mbongo mpo totya matanga. Abi na kotinda te. Noko nazalaki na mwana na Londres, bana nde bakitaki Kinshasa. Babe nde soki oza na bana, azalaki na bana mibale na Londres, bakiti Kinshasa matanga. Azalaki na mwana mosusu na Italie, akiti na matanga. Ye esimbaki te. Babengi ye, mama na bipesaka mbongo akozation. Mama na kopesa te, nde abebisa vie na ngai, akufi na kindoki na ye. Ntango bakiti, bake na mboka na bango kuna, bakende okunda papa wana. Efaki te bakunde na Kinshasa, mpo bango famille ya mama na ezalaka soki moto akufi na famille, il faut bamema ebembe na mboka. Baya mwasi, ntango babimi, bamama bake na mboka, bakomi boye, bakoki mpe bato ya mboka mpe na matanga, mpo eza éparpillé, famille nyonso matanga. Boyebi bino mo ndenge ezalaka. Bala moko avant akokunda ye, mwana noko na bango mosusu ya mobali alobi, abi eh, kindoki na ye oyo napekisaka ye na bana mama, kombo mama wana atika mwana mama na kimia. Alandeli bango na bana ne bazalaka na Londres, ye nde akanga mabota na bango, babotaka te, mosusu abotaka te, mosusu kaka azalaka ne divorce. Napekisaki makambo ya bana na biso, azolinga koyoka ta. Lelo akufi na liwa mabe. Ah, mama na bango alobi: "Ah, nini ozoloba ndenge wana?" Bandi koexpliquer: "Napekisaka ye na bwana na yo wana, napekisaka ye na bana na ye wana." Abi: "Donc to makambo mwana nga bandoko kosanga na telefone eza makambo aso azalaki na kindoki." Abi azalaki na kindoki, akufi na nzela ya kokende koloka nde bakangi ye. Ah, mama nayoki motema mpasi. Bakundi ye, matanga esi, mutu mpe azongi. Mbala moko mwana ya. Ya papa wana ya noko wana akufi, akomobenga fille wana oyo ya Belgique, oyo azalaka na France. Alobi oyoki kuna papa akufaki mpo na kindoki boye na boye, ye na banda kofreiner biso. Alobi ngai nayebaki depuis kala, mama nayebisaki, agangelaki nga ntina nde baki kokunda, basalaki bongo, ngai natindaki mbongo. Abi papa azala maudit, maudit, maudit. Nzoka nde papa na biso aboti biso nyonso bana na ye na bino, nzoka nde aza koluka bino. Tala, akufi na nzela mabe ya kindoki. Bana mpe bazalaki consolés ta bakoki keso papa azalaki na kindoki, akanga bango, bazalaki so na mpasi wana te. Yango nde fie napesaki lisolo te. Bakaka kosambelaka, baya mwasi, baya mobali, mokili oyo eza mabe, okoyeba nani akobebisa yo te. Kopesa moto ya mokili confiance te. Confiance na biso nyonso, il faut topesaka yango na Nkolo Nzambe. Nde aza Nzambe, Nzambe nde aza mokonzi, ye nde aza mokonzi. Donc il faut topesaka confiance na Nzambe, afinikaka biso na makila na Yesu Kristo. Oyo mpe akoyoka lisolo wana, etoucher ye, asambela kaka Nzambe abomba biso na makila na Yesu Kristo. Oyo mpe akobaki ah, masolo wana lukuta e masolo ya boye etali ye, mpo baobliger motu te ayoka to asalela. Oyo amoni ekotoucher, eza lisolo esalaki mpe esalemi mpa moninga na biso mwasi. Ta mosu okota mabala, lelo obimi na mobali, lelo obimi na mobali, lelo mobali, oza okobota bana 10, wapa 10, oyebaka ntina nini esalemelaka yo te, oyebaka ntina nini esalemaka. Okozala na bana ata mosusu ata 15, bapapa 15, nzoka nde eza na eloko moko na famille na yo to na bacamarade na yo, surtout na famille eza na ekango, bazwa mari de nuit na bango, femme de nuit. Yo soki ozwi mobali, bango bayokaka zuwa, ifo kaka baboma mibali wana to batia divorce, otikala kaka ndenge wana. Mokili eza mabe mingi. Ta mosusu olingi osimba business moko na poto awa, ozosimba, ezosimba te, nzoka nde moto mosusu akanga ndeko na yo, noko na yo, me osalisaka ye, osombelaka ye nyonso. Yo kasi soki osomi ndenge ya kolinga, nzoka nde moto wana ozogâter. Olobi noko na ngai, tata mwasi na ngai, ye nde akosala kaka mabe nyonso. Histoire elakisi ke nyonso efo tomipesaka na Nzambe. Solution na biso eza Nzambe. Nzambe afinikaka biso, abatelaka biso na bana biso na makila na Yesu Kristo. Nde lisolo wana epesaki mpasi mpe na mawa. Partie wana, mwasi na ye akoma bien. Mobali wana oyo akendaka, oyo asuka papa bana na atikalaka na ye, ye moko amizongelaka, aye wana: "Chéri, pardon, limbisanga ndenge nakendaka na ye." Makambo nyonso ezongaka. Bapapa na bango na mama bango na famille na Congo bakomaki kosambela na bana papa wana ndoki wana ya Londres. Bayaki mpe kobota, bakomaki kosambela mpo bazalaki déjà badélivrer bango, Nzambe adélivrer bango, bamipasaki na Nzambe. Naza mingi tako babokotakota, bomi abonner par Kilumbu Shembo TV. Masolo eza wo. Mbote na famille mobimba, mbote na bato nyonso, mbote na bami na ngai ya Facebook ni ya YouTube, bambote, mbote. Oyo mpe na namoni na mi abonné te, akotakota ami abonné pa mare Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, eza wa bino leki, eza wa bino yaya, eza wa bino koko. Oyo anono nakoti te, ami abonné, botia commentaire, bopesa conseil na commentaire, me bofinga te, mpo bato mosusu bazala consolés to balanda, bazala na courage ya kolandaka mateya pete, ma histoire vrai, mpo esunga mpe, mpo esungaka makasi makasi ba histoire vrai oyo. OK, see you, bye. Eza ya bino Henriette Kilungu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza.